boni boza bien, biso ta bien Angola Nzambe, kombo na ngeza Mimi. Naza mama bana 7, naza mari na fani précisément na mboka Angleterre. Oza chaîne Mimi Kaka TV, na chaîne saka makambe belé, na saka video ba na pesa ba conseil na ba jeune na biso concernant mariage wani ko aspirer, na pesa na saka ba video ba motivation, ménage ni reprendre soin na ndako na yo, ba video pe ya ba cooking, ko préparer ba jeune na biso ba kolamba te. Baye kola po te kola ma ba toujours pe ezali pe nécessaire. Donc ce qu'on a s'abonner te au le kaka na chaîne na ngai na s'abonner te zo opportunité s'abonner pe so s'abonner cliquer ko notification ko ba na kozwa ba vidéo na ngai. Je pense que atteint plus ko ba na ko ba kisa na bo moina po awa tu as toujours ko edane mutu moko akuna ba toujours que mutu moko akoki na été on apprend tous les jours. Donc il y a l'on a ça ma vidéo donc quand on va que moi nga repasser on a ko tu vas maman qui tout le sabana so misala ezala basi ezala mbali mama ko la pongi te la sabana misala baza na ma base c'est très important ata lo so ki ozate au moins que so baza na base na bango e ko ba na ko aider bango so baza bango moko ata ba kele ba université azala ma appartement au moins que a ko s'en sortir so ko ba ata ko repasser ko ba ko lamba ko ba ko bonse sika ya nini afin na fait que santé ezala bien. Mais ceux qui tozo négliger to ni ngola sabana biso te ozo mona ke tozo négliger bango eza pasi. Tout encourager bana biso la kisa bango misala ezala basi ya mibali. Donc encourager bana yo ba ko sala misala au monde ke ko za ko aider ate soko lembi au monde ke ba ko take over ba tu ko help yo ba simbi soki ozu makasi o ko msandenge moko lingeni. Mais soki bana bazana notion te bazana base tout soko na ke tozo aider bango te on a toujours encore ko encourager ba mama ko encourager ba jeune na biso ndeni ya ko ba na ko prendre soin siko fandi ko prendre soin nzoto na moko monde ke ezaka ko na bénéfice na biso moko. Donc yango wana sukola ki ezali wana en plus ngai pe na kosala nini na ko na weba na kosala mwa oli na ngai na kindaki on bagen na simo mabiloko mwa ya ba skin care ya ndeka na ba care for donc hygiène quotidienne na famille na simo ba shampoo ba nini pour la famille afin que famille a toujours na parfaite santé afin que ko maintenir toujours propriété ya nzoto et esco fan zo mona qui est très important tant oza ko maintenir propriété ya nzoto na yo na ba toujours que mutoko ba na respecter. Mais ozo entretenir nini oza na propriété ya nzoto te mo ba odeur ba nini moi muta respecter ezali te. Donc na ko edenga lokwaza na ndako ako edenga yi ako repasser so kasi ko repasser ale ngape na osima sima mablo mike après wana osala nini na ko ba na osala ezali nini ezali moi ole to ba ko moi ole ya ba skin care ko ba na ko partager ma susu yo za na to so ko talpe pe osala nini ko pe so pe idée oso même susu pour na famille na yo ata pour na yo moko. Donc partager vidéo, commenter na vidéo pour liker, vous allez bienvenue na chaîne Mimi Kaka TV. Donc nzama ko pamba na fike commenter Mimi Kaka TV ça ni ekende toujours de la voix. Donc vous êtes toujours connecté to kutana à tout à l'heure. Et moi na ma espérance na zo repasser azo edengai quand na ba ke ba mato encourager ba na biso ba osala misala monique ba na lakisa ke nga repasser sukolo kwa na za moi busy yo na zo edengai azo repasser ngai encourager moi na moi ça encourager moi na mobali aya bata ko nyusula mbala yo mo kata za ye moko ikoyeba osani nini ikoyeba na ko aider kwa nini olaga ta bilamba ishikone mais ye mo za na courage a repasser bilamba na ye po na lakisa ke na volonté na lakisi ayebi nde ba repasaka. Donc bilamba na ezalo na zo repasser na ye aza na mo basse wana azo repasser. Donc so rasisi au moins pas ça na gumba ngo so asili ogumba akepe donc a classé akecha na ba na ba placard. Donc c'était ça tout ça na kati ya motivation ma bisima mo fise ba na toujours pour na ko motiver ba jeunes gens ba jeunes filles na biso ba jeunes filles exemple Rolanda ngo aider maman. Donc nzambe akoyeba na pambola yo ngape so na 6 na osape mo misala mike. Donc to continuer kaka boza toujours branché, vous êtes toujours connecté. Il y a un nini azo repasser nae agumbi t-shirt nae donc na la kisene basalaga azo gumba soka banyo jana bomona boyo moni ketanga kola eza on a facilité abana osana bana repasser nae bilamba nae moko. Donc ya famille nae ezaka toujours s'encourager les uns les autres. Voilà. Yeah, oyo eza Thompson na ngai na sukola déjà na sali yango
natie ai, natie na ai ya fresh, njinja ya fresh, nabakisi na all purpose, naotia pe na mwa ndambu ya lemon, chili and lemon po esala mwa pilipili, naotia pe mwa ndambu ya curry powder, naotia pe na mwa mungu moke, naotia pe na chicken stock, naotia pe na lemon. Yeah, tokosala nga pe yango nasalaki yango deja, naolonga na pasi na nini mpona kalinga yango, natia nga cream free, mafuta pe ezala moto deja, mafuta nanga pe yango wana ezokalinga maibongo na kalinga thomson yango. Ya bilamba pe yango esi nango arepasse deja silisi omoni etondaki wana ezalaki nango ebele metande sikoyo arepasse agumigumi boye yango ebimi nango ebimi nango moke sikoyo na kokende na pake yango mpona libere mwa place oyo ezala nango frais. Ya sikoyo nasilisi mwana nga sikoyo repasse deja nga mpe nakalinga mwa fiche, nakalinga mwa thomson mpe nakalinga mwa thomson mpo tolelona mwa légume nalambaki. Donc sikoyo nakoyi mwa fruit yango nasala sikoyo mwa nalakisa mwa biloko nakende kosomba, nakende na hamburger sachant mpe ya mwa kilo, nakende na hamburger nazomona babiloko banini ya ba skin care, nakota pe na boot pe lokola ezakangamaka na boot, nakota pe na kati ya boot wana nazoki mwa babiloko ya mike mike. Donc nazwaki vaseline, so nazonga vaseline te, donc vaseline tozalaka na tozanga vaseline na ba oil te, donc vaseline mpe eza bien mpona komoisturize poso, ezalaka pe bien ntango kopaka mafuta na yo soki mpo olandisi na maboko ozomonaki ezalaka bien, okoti kosi maboko nde kaka wana okotisi, donc ezalaka pe bien. Donc nazwaki pe na Dove, biso tozanga Dove te, donc nazwaki pe na Dove oyo ezalaka bien, donc tobandi koutilize yango ça fait pendant longtemps. Nazwaki pe na pade mwa bapade oyo mpe mpona kotia na base ya silipe. Nazwaki pe na oyo mpe, donc antiperspirant oyo ya nini ya Linux, nazwaki yango mpe mpona bautilize yango. Nazwaki pe na toothpaste oyo osala yango ezalaka bien, surtout ezalaka bien mpona bato baza na poma bagencive, soki bagencive esalazala mpasi soki tobandi mpo koutilize yango yamba toutilize yango, ezalaka mpenza bien, ezalaka pe bien. Donc tosomba yango misusu na nini na Asda pe ezalaka nango, donc batekaka yango mpe partout na mwa basupermarché ezalaka nango. Donc nazwaki pe na moisturizer oyo mpe ezalaka pe bien, nazwaki yango mpe eza collagène, eza ya collagène. Donc bakomia ezali mpona bato ya nini, eza mpona kokopakola na elongi na nini, na elongi na kingo na maboko. Donc nga nasala yango mbai nanga mpasala tosala yango somba mwana na maboko, pakola na maboko na elongi, eza bien collagène, eza bien mpona konuri poso, ozomona ke ebatelaka poso so osala banini ya bacollagène mingi, donc ekipaka ezalaka bien mpona kogarde soa je sais poussana mpo bavieillissement ezalaka pe bien. Donc nasomako na hamburger oyo nyonso nasomaka na hamburger, nasomako na hamburger eza nango soki na hamburger okutana yango eza nango wana, eza soki eza peza 299. Nasombaki pe na savoir kosuka maboko pe, nazwaki pe savoir kosuka maboko pe nazwaki moko, nazwaki pe na oyo pe elbe oyo mpona baspray ka mpona koclean yango. Donc eza all purpose ya konini ya kolonga banini babengaka bagraisse
soki quand même na ba réchaud na ba mire na ba nini eza bien na ba kiti donc ezalaka pe bien nazwaki yango pe nazwaki pe suna nini nazwaki pe na oyo po ya bathroom mpona kospray na bathroom ya clean eza donc basala nini ya citrus eza na sola nini ya citron oyo eza ya bathroom oyo eza ya cleaning nazwaki na mbage nazwaki pe na oyo scrub oyo ya nini scrub oyo eza ya nini ya kosala tima ba gommage eza ya vitamine C eza bien ezalaka bien na nipa kotiza mwa longtemps eza ya nini ya exfoliant donc eza pe bien vitamine pe C eza bien mpona poso enungisaka poso egalaka pe nini mpona eza pe ekomataka pe ba vieillissement vitamine C eza oyo eza scrub neti ya ba gommage ya nzoto nazwaki pe na oyo ya tonique nango pe ya face nango pe nazwaki pe ya face nango ya kowash kaka so oza na rapidité kosala kosukwa mwa face nombala ya rapide nazwaki yango pe bien ça fait longtemps pe na bandi pe koutilize yango nazwaki pe na Dove oyo no nasalela yango te eza ya sika mingi nasalaka oyo ya ble na oyo ya solo moko eza solo kitoko ya Dove yamba solo kitoko eza ya nini koma oyo eza nyango oyo eza na nini te so basala na nini yango fana tapi ndoto nalati pe neste mingi nasalaka oyo ya vert nasalaka pe yo ayotisa melone ezalaka lisusu te oyo bakomika ya slick bakomika slick baliboso nasalela yango solo kitoko mpenza Dove oyo mpona kosukola yango esika kaka sibota ta bosukolana donc elombaka sola bien Dove ezalaka bien po eza babiloko moko rekomande donc soki eza na baspe ya machine nyonso ezalaka nango Dove mpe ezalaka biso ndako tozanga yango te nazwaki mpe oyo mpe na découvrir mpe eza ya sika nazolaki ba garçon yamo mpe na mobali na nga mpe donc okoki kosukola yango nini ya elongi okoki kosukola yango mpe nzoto en même temps mpe okosukola yango suki ntango akosukolana asukola yango mpe suki akosukola yango mpe elongi asukola yango mpe nzoto ntango foto eza bien donc nasuna mpe na ombage bapapa soki okende na ombage ebe mama okende kozala yango famille na yo eza pe bien donc ezali wana ezali donc ya kosukola ezali ya kosukola nango donc basala na eza made in England donc basala na bergamote soki bergamote na orange bergamote nete soki eza fruit yango wana eza pe bien eza soki tout pound soki fa ya tout pound eza fa ya tout pound 99 na ombagen oyo mpe eza pe ezala tout pound donc mpe ya tout pound so ba 89 ba 79 donc eza bien omoni soki osoba na ndako omoni ke libote ozala bien mwa baodeur osani ozala te na bakatui bakopesa conseil na mama ke koinvesti eza bien nazwaki pe na washmaf eza pe bien donc ezalaka na ndako te osukoli mwa mini na yo obose na ntongo obose otie orince monoko esala ekipaka mpe mwa fraîche avant koke elala mpe orince mpe susu obose susu orince donc ntango oke elala eza bien mpona famille mpe eza bien bana papa mama eza bien mpona kogarde kaka ke mwa monoko ezala mwa fraîche ezala mwa sola bien nazaki mpe lisusu na oyo vitamine C oyo vitamine C mpe eza bien donc mpona elongi eza pe bien nazoka mpe na ombagen donc batie mpe na mwani ya massage wana ya komase ya kosala massage na elongi donc eza face massage na serum donc eza na serum nango na face massage donc avo ososukola boye neti soki neti opakoli neti boye mwa tonique oyo apres okozwa mwa massage nango bandi kofote elongi na yo ntango kosukola alipres osali nini opakoli vitamine na yo opakoli serum na yo ya vitamine soki osisa lokopoka te mosusu olandisi mpe mosusu mosoara eza na yo boye apres esale ozusu mafuta na yo soza mpe na banini mosusu mpe osali nini olandisi omoni ke mpona kogarde kaka poso basakalaka nango te mama fe ozwaka so ya poso na yo papa ozwaka so ya poso na yo poso basakalaka nango te donc nazali mpe susu na Dove oyo biso toza balova donc tolingaka Dove donc ezangaka biso na ndako te donc eza ya oyo eza ya 6 eza 6 na kati nazoka mpe kaka na ombage Dove ezala nango mpe partout ezala nango donc
na bato ko investir nazali pe susu na spray oyo spray po na ba garçon na ngai donc moi basukoli boye ta basala kosukola basali ba spray mabiloko ya boye ezanga pete na ndako mama obimi soza na bateenager na baadolescent na yo somela bango bani badeo omonike ezalaka bi ozomona boye so baza nango boye bazwa nango ava babima boye omonike bapompe omonike ekoyeba na kosala bango bien nazwile bango mpe oyo je pense nasobeka fo ezala eza mpe cher te fo ezala 1,49 eza basiper marché eza somo kitoko na bina bana mekela wana na bango komi basalaka linux na bike na changele mpe bango oyo bameka yango mpe nano baliboso bameka yango eza mpenza mpe bien donc bapapa oyo omonike ya tous les jours olingoke mosala boye pompe na yo olingoke mwa classe moko ozomonike ya tous les jours ya mpo kaka osemaine kaka bien po ozala kaka fraîche ya te tookende mosala boye mosoki collège ozo indispose bato omonike eza bien te oyo mpenza nango kaka spray eza ya Fabuloso so fabulosa eza na ka ba spray ya ba cleaning nazoko peka na Ombagen wana oyo pesa nango mpe partout nazali mpe suna nini nakotali mpe na boot ba solde mwa ba spray oyo mpe ezalaki na 6 pounds batiango na ezalaki na te oyo beaucoup ba solde te oyo eza 5 pounds oyo eza ba solde beni niso ba solde na fati ko teza niso fati eza ona zako ba spray na zako na boot eza ya elle oyo eza ni basala mwa na Paris eza ba fragrance eza pe kitoko donc ngai nga uzanga boye to monke soko to pompe boye chama mkia kitumba bloko boye very nice ba bloko ba jeune chibozanga ngo te mama uzanga te ba tous les jours boye so uzana bo eza pa kitoko eza ya rouge passion eza ya rouge passion eza ma kitoko penza bon parfumé fragrance eza ba mist okara oyo eza ya biloko ya tous les jours moi soki oza na boye okoki mosala boye ozango na basaki na yo omoniki ekoyede yo nasombi mpe na oyo mpe lisusu oyo mpe ezalaki na 6 pounds batiango na free pound nasombi mpe na boot eza ya nini eza ya sugar na marshmelon oyo mpe solo kitoko solo ya marshmelon mpenza soki so oza na mwa mibale na yo neti boye osangisi ozomona ke soki opompe ngo na bilamba kopompaka parfum na nzoto te avant opompe ngo na bilamba na yo aposa nini olati bilamba mpona nzoto na contele na nzoto eza bien te opompe nga nasala na pompe na bilamba mpona lata na pompe na bilamba apres konde na lati na ozataka mwa mokie na tie awa natina basima mapeka boye mpo na nsima matoi mpo esala kaka bien oyo nyonso nasimi yango na boot oyo soboki na boot bomona yango eza nango wana bon ezalanga mpe mwa partout na basupermarché ezalaka nango sorry nazali mpe suna mine namoni mpe na suka yango oyo mpe susu oyo mpe ya babe yango nini oyo eza ya baanglais naza oyo ya lavanda nango ezalaka mpe bien ezalaka mpe solo kitoko oyo eza ya baanglais donc ntango kopompe boye oyo mingi namona yango na boot eza kitoko solo moko eza epesa ya lavanda ya kitoko mpenza oyo mpe ezalaki na oyo mpe nasomba ya combien oyo mpe nasomba na 5 pounds oyo mpe nasomba na 5 pounds na nini na boot solo moko ezopesa solo ya kitoko namoni nakomi na suka shopping na ngai oyo shopping na ngai yango ya quartier coupe yango oyo eza suka shopping na ngai na Ombagen biloko esalenga combien na Ombagen facture ya Ombagen yango oyo esalenga combien fana tali neti bandio neti baono omoni neti baono neti nasombi na Ombagen oyo nasombi na oyo epesinga neti epesinga 25 epesinga 25 39 epesinga 25 39 epesinga oyo ezaka sem kandi bapesaka mibale wana epesinga 25 99 oyo nasombako na nini na bisusu nasombako na boot donc 5 nazoko 5 te oyo nazoko batizaki 6 oyo ezalaki 6 batiango free pound oyo 5 oyo pe 5
oyo ezala bien ba anglais ezala kitoko surtout à l'avant nde ezala penza bien donc histoire opompe boye omoni ki ozobima otima ba spray na yo bana baokende classe bone si boye nga tosala yango na jeune fille na ngai tosala yango na jeune fille na ngai boye omoni si boye o ba garçon boye na papa bana ngai mopesi oyo azokende so mosala boye okaba bakuza asala bapakola yango bana ngai mpeso baza baoke ba classe mpeso baza na ndako basala nini basalela yango mpe donc ezalaki suka ya oyo na ngai nasi nakende kosala na nini ba skin care na ngai na mwa ba donc na oyo nasumi ba spray na ngai na mpona oyo ya bafoum oyo nasumi na ba bafoum donc oyo eza ba shampoo ezali ya suki donc oyo ezali ya suki ya bana ngai na bina zwaki oyo ezalaki suki ya shopping na ngai nakende kosala na bakashu mama fo koinvesti ozosomba biloko na ndako soki biloko eza na ndako ochango wana omoni ke libota ekozala toujours bien hygiène quotidienne to obeta susi hygiène quotidienne eponaka te ezala bana ezala biso bamama ezala papa donc il faut toyebana koprendre baso ya banzoto na biso make sure ke ozolumba sola bien ozodégage te ozodégage sola mapeka ozomoni ke osala nini ekoyebana kosala bien mais soki oza kobima boye omoni ke oza kodégage ozoprendre soin na yo te ozoprendre soin neti boye omoni soki otie na faim boye omoni ke bakoenjoy na bango azosukolaka mbala moko asukoli na suki na ye kaka autilize kaka shampoo oyo elongi na nzoto kaka shampoo ntaka kotia frotte ozomoni ke osala ye bien asi kosukola na omoni ke apakoli mafuta na ye oyo boye avasukola nanu biso ngai azalaka baba na sukola na ozana dave oyo yayo ya savon alinatina linuka na bosa yango linuka nasoma pe linuka neti na tiango wapi na niki na savon boye apres sokotana kosilisa sikoyo nazwi neti nayo lanza sikoyo dove boye nalandisi mpe sikoyo dove na ngai mpona ezalaka mpe bashampo ebele mosusu ezalaki nango esilaki te mosusu bandamdamu ezango likolo ozomona ke okozumbasola bien bana bakosumbasola bien mobali mpe akozumbasola bien suki elumbasola bien nzoto elumbasola bien kuna osali nini okati osali otango osegaze ozwi mwa dave na yo boye ozwi dove na yo ale olandisi soki omoniki ma mitoki mwa citron napesaka toujours conseil ke mwa citron osukola na citron wana opelaka mpe ntango kosukola ntango olandisa omobanolumba toujours fraîche omake bana balumba fresh yo ozolumba fresh ndako olumba fresh omona ke bakosali bakopesa respect na bajur ke soki mwa badégagement ezali omoke esisaka mwa crédibilité esisaka nini mwa esisaka mwa respect donc oyo ezalaki suka ya mwa video na nga bamama bosalaka bavitamine C ezalaka bien donc oyo eza ya scrub oyo eza mwa serum oyo soki oza nango boye bamisusu ekuta yango likolo ngomosusu na kokita nango awa banini bagomage mosusu eza nango likolo nasalaka mosusu ya bacucamba osali boye omoni ke ekeba na kosunga libota mama investi papa apesa mama mbongo asombaka biloko ezalaka na ndako ozomaki malili mpe kala te kobanda omeki soki nzoto ya toujours monsoire azosukoli boye olandisi vaseline na yo olandisi mwa wile ya koko na yo olandisi mwa wile ya almande wana ndeka yo moko bawile olingaka kaka biso tozangaka te bawile babibe tozangaka te bajohnson tozangaka yango te lokola ezalaki mwana sali na bakisa ezalaki te donc ezali suka video na ngai nasali mwa oyo na ngai bomoni nakourageaki mwana na ngai ndenge azokepase encourage bana na yo bayekola misala donc omoni ke ozalaka bénéfice mpona libota toza koya kaka mpona osala nini mpona kosunga na les autres oyo akolobaka koki aza na ye te donc mwa mayele oyo ozwa yango okepa moninga mpo ozwi sundambu obakisi mpona nini kaka mpona tout sete mpona kosala nini mpona kaka kose développer donc nakomi na suka so bosepi na video na ngai bopartage bavideo ya Mimi Kaka TV bolaki bokomante afeke communauté ya Mimi Kaka TV esala nini ekende liboso mpo awa toza toujours koapprendre ozomona ke ezobakisa implice soki bozopartage bavideo na ngai boza kolake dutu bazomona ke bolake bozokomante omona ke wi makambo na osala bosepela mais soki naosala bavideo bozolake te bozopartage te bokomante te omona ke mosusu makambo na osala bosepela nango te moye mpe yepa promo tenge mpo kosala nini ekozala te donc nzambe apambola bino tozali toujours wana kaka mpona kaka kose soutenir les uns les autres merci d'avance na nde bokotala bavideo na nde bokopartage so naza so na mosusu na kozanga te tokosala nini tokoka kopartage elongo nzambe apambola bino napesi bino kaka bye.